La chaîne des actualités, la chaîne de qualité. Nakoleka nanga na shamba ya Sa-TV, nakoleka nanga na shamba ya Sa-TV. La chaîne, la PCV. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed, because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free, because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service. Bonjour, bonsoir, na écoute libino, na pesibino, mbote na komo na Yesu. Tikete nzamba lola asala bisusu bolamu na mokola lelo. Oyo ozali na kata mabi ya Star TV, ozali kotika ngate, ozali ko soutenir ngala ba live na ngai, ozali ko soutenir ngala makambebele nzamba lola asala biso bolamu mingi. Merci beaucoup la abonné ya sika. Aibi kazali mutasika na kata chaîne na biso, ngai ya na bino ngaleki na bino kole loko ba biso benga mama pasteur sans Bible. Toye lisusu ya koloba moi loko oyo tozoyoka na komite na biso yango mo toyo kolobela yango yeli bande konanga bana déjà ko aimer vidéo bana ko partager vidéo et ko sala biso bien makasi mingi na kata mabi ya Star TV bande konanga to sala kanyoso bo mona boza suki za Brazil he za suka koteka oyebi kaza intéressé na bande konanga numéro téléphone ezene na WhatsApp contacter ngamboko ne sto za bande konanga na ko postelo periki na okota na kutu komitung sa temela na oma api ba luita on do sala moi live faut za na ba perika kitoko yum to za youtuber benga la star commandé periki nomboko ni sozali na ko posto periki na yo nasi na lobi eloko place wana bande konangai na yo skolo balisusu eloko moko oyebi kase intéressé na kata mabi ya Star TV tozana ndeko na biso Yannick assurance oyebi kase intéressé bande konanga pona assurance maladie contactez toujours mabi ya Star TV na kozanga te ko passer bino numéro ya Yannick assurance na kata assurance maladie et pendant na kata ya ndeko na biso Yannick assurance makambi beleza na kati mingi oyebi kase intéressé bande konanga contactez toujours nga na kozanga te ko passer bino numéro ya ndeko na biso Yannick assurance pas maté mo bande konanga soko za na assurance à vite na assurance ya maladie te ekosa la mingi passe mingi benganga ezana intéressé na ngwe mto responsable place oyeba ndeko nanga pe toza na poto ya sikeza poto kalate ovana na poto oza na assurance maladie toza na assurance à vite donc ezo sunga mama makasi mingi vraiment te. Merci beaucoup na bandeko bazo soutenir ngai na sengi merci mingi na Christopher Songo mobala zanga ga eloko te na poche na evedi so la star bengi na juste na 1 minute moi choke leki ya yo ya ngwana peso yo malelo mana peso bi poa na sina be eloko place wana na peso so mbote na babi na fola mazambi ya kitendi etola mboka balobi kolobi lele na kata France na peso mbote mingi na bossa eta ko pesa mbote na babi na JCM ya de boss papa responsable na kata mabi ya Star TV na peso mbote mingi na zexta kopesa mbote na nga balbi na Yasmini petit frère de Jésus na kata France na peti mbote mi place ozali na pesi mbote na nga babi na JP Bwaka donc nzete ya moto simbi oziki kolo kadena oakangi kadena kuna kata Panama ezali nde yo kuna wa tete mena kozika na sina lobelo ko place wana na zexta kopesa mbote na nga babi na Jansim Vula de boss Jansim Vula okomi de boss Ah, la star a peso de boss aussi, ça ouais. Na peso mbote na kata France, na zang cité ya kopesa mbote na ngai balobi na papi Chesco Mokonzi na kata France. Ya yonde ya ngwana sans oublier na pesi mbote na ngana pensia muzingu babile à la taille de olympique yango wana na kata France na peso mbote mingi na zang cité ya kopesa mbote na balobi na docteur Achille. Merci beaucoup pour la soutien na bino. Merci beaucoup le susu na Neneti Meta na kata London na watamso na peso mbote mingi. Merci beaucoup na soutien na yo. Merci pe mingi na bandeko boza déjà na ligne place bozali ticket nzamba lolo asala biso bolamu na mukola lelo babi na kata mabi ya Star TV bandeko na nga to sala kanyoso to sala ka suki ne bomoni suki na lati za koteka to ba scénario ezalaka masolo pe ezalaka kolamba pe ezalaka
oyebi kaza lisolo malamu bandeko nanga limera telefone ezala bandeko nanga obengi la star opesa lisolo benga pala makambo malamu kobenga na makambo mabe te pe mate la star balobi mikolo akomi minere soki olobeli la star makambo mabe noka bana na ye de caste fidèle na kati ya Londres vedi akosepela te bandeko nanga lelo susu toyo lisusu kosolola merci beaucoup bandeko partager déjà tobandi lisolo na biso déjà sori nazwa stylo bandeko nane nalobaka na kati ya mabi ya Star TV tokomi kosimbasimba nyonso tu tokomi omeka kosimba nyonso tu bagaka ezali bainformation ezali baanalyse mpe toza mpe wana tosalaka na grâce ensemble tosalaka engoli bateke so nazoleka kosala baanalyse naleki bino te tozoprendre kaka bandeko nanga toyebi aire moko na réseau sociaux oteya biso makambo ebele na ndenge malamu mpe na ndenge malamu mpe na ndenge mabe meloko moko bandeko na ngai ezotambola na réseau sociaux mikolo natali yango ampe batindelaki nga image nango esali nga passe vraiment mingi na kati ya motema na nga naza vraiment na mai ya miso ya kolela yango na kati ya mabi ya Star TV toyo kosala analyse na kati ya lisolo ekomi biso na comité so bakwa Angola tokosala kaka ba-analyse bandeko na ngai na bandi bandeko na ngai toza na bareseau sociaux biso tozo komona makambo ezoleka na bareseau sociaux par-ci par-là bandeko na ngai nasi bomoni foto ya ndeko na biso ya mobali azali mwana poto oyo akufi na mboka ya Congo pamba te azwi vaccin ya coronavirus. Alors bandeko na ngai ntango namonaki video oyo etungisinga mingi nalali te esalinga pasi na mawa ya komona ndeko mobali akendaki séjour na mboka ya Congo me séjour yango ekomi makambo mosusu. Bandeko na ngai bozala lakisa bino yango bena olakisa bino na nsima ntango emission esena na olakisa bino yango voilà. Toyebi yango bandeko na ngai liwa eponaka esika te. Liwa ezali esika nyonso tu oyo kokutela yo liwa ekokutela biso. Meka ya ndeko na biso bandeko na ngai epusenga na yo to kosala ba analyse na kati ya mabi ya Star TV. Toloba mwa eloko nde tomesana koloba comme habitude. Alors bandeko na ngai likamo tozali kotuna na kati ya mabi ya Star TV ezali boye. Liwa ya ndeko na biso oyo otolandi liwa ya ndeko na biso oyo tozolanda oyo eske ezali na cause ya tonga ou bien te. Liwa ya ndeko na biso oyo bozomona na nsima wana yo nazo bandeko na ngai naza na besoin ya bamateriel na bino babibili kete Genève ta la star makamazo sala ona benga yango tibota bêtise tala la star azotala azolakisa bato information na nini oyo na phone na eme naza na caméra te ndeko na biso yango na yasi bandeko na bomoni ba image etamboli bandeko na nga na yasi ngana toyebi ke maladi ya coronavirus ezali mutu te akosa na liboma biso tuza ba victime bandeko bele bakufu na maladi ya coronavirus. Alors ndeko na biso akendaki séjour na mboka ya Congo tozosala ba analyse atake mwana poto oyo a vivre na monde ezali développé esika nyonso to ekozala il faut différence ezala lolenge na yo ya kozola makambu ifezala différent na bato tokuti na mboka ya Congo nalobi te ke bata Congo baza boyeboye no tozosala baanalyse na nde biso tovanda na nde bataki différence ezalaka kaka. Loko ezali sujet ya analyse bandeko na ngai bozwa nga rongo te bandeko na so nalobi mabe toza kaka biso su famille bolimbisa ngai soki mpe nalobi malamu bandeko na ngai bocourage ngai boteni nga mpe rigueur te s'il vous plaît je vous aime bien boteni nga rigueur te tozosalaka toujours ba analyse koto oyo toyo koblende te toyo kokondane ndeko na biso mobali akufi te molimo ne pe mana kimia eza banaliste tozosala
toyebi ana mboka ya poto bandeko na ngai amoureuse na ngai oyebi très bien baverse mingi tozozwa ana mboka ya poto ezali balolenge ebele basorte baverse ezali ebele tozomona baverse neti nga navandi na Londres awa tozomona baverse oyo esalemi na baanglais esalemi na Oxford eza na baverse ya baaméricain bamboka na bamboka mpe bandeko na ngai soki bakoki te bazosenga baede bamboka mosusu mpo bapesa bango batina yango bavaccin na bamboka na bapays nyonso tozolanda banews mosusu toyebi bana poto. Alors bandeko na ngai soki tolandi bien ndeko na biso bana koloba o ndeko mobali akufi frère wana bana koloba wana asoulever likambo moko boye il faut basala autopsie babenga nini autopsie boko papa na aksa docteur Achille Korjenga autopsie oyo kolakisa cause ya liwa na ye alobaki ngo bien que azalaki malamu azalaki na santé malamu tanga ki kozwa vaccin nde bamalezi eye kobima ye na nsima ana poto mpe bandeko na ngai tozomona bandeko ebele biso tozwi bavaccin soki ozwi vaccin liboso bandeko na ngai ere moko okomona ere moko kita mata ekofrape yo bamosu okosala fièvre bamosu omona température nio ekomi emati donc ekobouge kaka nzoto na yo ezodépendre selon nzoto no ndenge nzoto no ezokorépondre na batikor na yo na système mpe ya nzoto na yo bamisusu mpe bandeko na ngai soki okie na vaccin na bacentre bapesa bavaccin biso na mboka Londres awa bazokotuna okozwa vaccin nini olingi ozwa vaccin nini yo moko opona vaccin okozwa bapesi yo bandeko na ngai sikoyo tokota na kati analyse na biso toloba mwa eloko neti tomesena koloba eloko na kati ya mabi ya Star TV ndeko na biso oyo mobali azwaki vaccin na mboka ya Congo aza mwana poto eske bandeko na ngai ndeko na biso azwaki vaccin na mboka pardon azwaki vaccin na mboka Congo mwana poto eske azalaki forcé ya kozwa vaccin ya corona avant zonga poto eske azalaki forcé mutuna liboso totuni bandeko na nga yango wana eske frère na biso akufi na mboka ya Congo amna ye pema na kimia eske baobligaki ye azwa vaccin na mboka ya Congo ya wuti poto akita na Congo eske baforce ye azwa vaccin eske bandeko baza na mboka ya Congo oyo bazozonga poto eske bazozwa mpe bavaccin avant bazonga Europe je pense pas eske kozwa tonga ndenge frère na biso mwana poto azwi tonga na mboka ya Congo eske ndeko na biso na kana ye eske ezalaki conditionné ya kozwa tonga vaccin ya corona ya kozwa vaccin ya coronavirus wana pe mutuna pe ifale pe tomi tuna biso nyonso tu ya mibale bandeko na nga ndeko na biso mobali oyo akufi amne pe mana kimia avandi na mboka ya poto me loko ezokamwisa biso ndenge nini aki kozwa ye mwana poto akiti Congo ndenge nini azwa vaccin na mboka ya Congo nga nayebi bo bandeko na ngai na bandeko nyonso tu bazokendaka bazozongaka soki oza na Afrique ozozonga poto bandeko na ngai bazosala test ya coronavirus bazopesa bango nani
babenga nini bazopesa bango tonga te. eloko ezali très important bandeko na ngai soki oza na mboka ya Congo mwana poto soki ozozonga il faut na certificat oyo ezoconfirme ke ozali na coronavirus te bazooblige biso batonga te. Pamba te soki oza na certificat ya coronavirus te bandeko na ngai okovoyage te balobi te ke soki ozwi vaccin te ovoyage te no balobi te. eloko sikoyo mutu nanga nazotuna pourquoi ndeko na biso mwana poto tina niveau komi ke azwa vaccin na mboka ya Congo yo babi Kisangala de Luxembourg tala na station oyo tosala banalise biso so esala biso bien en plus balobi Willy Chot na kata Londres tota na station oyo nayebi te soki tokoloba nini place wana botya mwa commentaire place wana biso tosala banalise na kata mabi ya Star TV ekosala biso bien makasi mingi en plus na lobi Pichu Kinduka implice na kata France mais kana osala pe banalise ekosala biso bien makasi na situation ya frère na biso oyo atiki biso na mokola lelo. Bandeko na ngai na yete apo na kojimine mboka na biso Congo na yepa na kojimine mboka na biso te bo comprendre na yepa na kodimine mboka na biso Congo te. Mais réalité ezali ke boyebi négligence mingi ezali na mboka ya Congo surtout eloko etali na corps médical baloba bongo omona ke mutu so azokufa bango bazolekala bango e bagrafe na bango eza ebele na mboka Congo nanga tosola nanu na kino omona so na hôpital avant basimba yo mboko bandeko na nga il faut finir bango quelque chose. Il faut corrompre mutu docteur, il faut corrompre infirmier. Mais quand ndeko na biso ya frère na biso auto tika biso bandeko na nga biso toyebi ke ana mboka ya poto to tozo ba vaccin wana na ba papi bazotu na biso mikolele kaki obana ko sala fièvre ozala maladie moko belaka ozana problème ya santé bazotu na va ba pesa tutonga ana poto biso tozo ba tonga toyebi eloko bazotu na ni po ba évoiler santé na yo. Est-ce que ndeko na biso ateneki contre tanga zo vaccin wana? Est-ce que asalaki analyse à santé na ye ndenge ezali bien ezali te pa mate batonga tonga zo foye bakati na yo moko? Bandeko na nga tozali ba analyse tozo sala ala kata mabi ya Star TV to makami ole ka comité na biso nazo sala rien qu'analyse azama wa ya kufi tozo respecter ebembe azande ko na biso mobile atiki famille na ye ça fait mal mutaki mboka Congo mais akufi na ayaki mboki akufi na kisha ça fait mal biso tout mettre ça analyse pas mate ezali musala na biso nyoso to eza musala na biso tozo obligé usala ba analyse likamami bale ezali bo bandeko na nga tomona ki bandeko na biso mususu ba wuti na Afrique bayo kozwa tonga na mboka ya poto. Na pesi exemple ya ndeko na biso Mopao Kofi Olomide. Avant na rami na Afrique. Ba vaccin belé zelaki na ngona mboka Congo. Pona ni siko Kofi ayo kozwa vaccin a poto a préférence wa vaccin na mboka ya Europe ki na Afrique. Mais ndeko na biso azali résident na mboka ya poto ekobana ndenge nino zo vaccin na mboka ya Congo yo mwana poto. Likama bandeko na ngai il faut total ngo malamu en plus to sosolo ngo biso nyoso tu. Eza passe ya commande ngo na biso bandeko na ngai sori na osala miso mais ma miso zo tambola na miso lo mona papa munene alali bongo akei eza ma passe mingi vraiment. En plus na mboka na biso na fo na lobi ete o ba sa autopsie e ko buti biso na nini mutakufi.
Congo mona ke muta kufa malade mutu mususu na malade mususu o mona balatisi ke o ebembe oyo ekufi na coronavirus tozo mona ngona ba news bosko ndeko na biso apoto bandeko na nga eza basali examen suka lango bandeko na nga ekozala nini ate bapesa ki etonga mabe suka lango bandeko na nga tokozwa nini parce que to perdre déjà mutu na mboka Congo na biso o biso toyebi famille pe baza pe na makasi olanda makambala na badorter wana baza na pe na makasi en plus eza passé okomona ke ba résultat basalaki pe frère wana na Congo wana bazo obligé ba obimisa ngo pété pa mato soki pression makasi eza te ndoko na biso de akufa kei donc histoire na ye esili bato baoyo bapete ke source nini ekoze liwa ya frère na biso wana yango likao bandeko na ngai fo totiango entre parenthèses to close na dossier oyo totiana entre parenthèses biso toza awa tokenda bamboka na biso bakongo bandeko na ngai mutu safai na Europe okenda bamboka Afrique tozala bokebu mingi na basituation comme na biso na mboka Congo eza trop bizarre eza ma bizarre mingi soki totali na aspect spirituel nini ezali na kokufa ya ndeko na biso wana en plus tangu tolandi liloba ya frère na biso nazoloba abike akufi tango azobonga pa ya mboka Congo akelozwa kaka tonga bandeko na nga akende imagine bandeko na nga eza normal pamba te tango ya avandaki na mboka Congo mpo nini azwaki tonga te be tango azoki ya mboka azwa ya Afrique mpo na nini azwaki na ye tonga na Europe te bandeko na nga eza nango ofele api na Europe bazoforce te mpo na nini azwaki te ava akende Congo me ye ozwa tonga akomi pembe na kozonga Europe bandeko na nga asi tozomona eza normal likabo bandeko na nga analyse bandeko na nga ezali mulai mingi eza bapo ebele so bito simba yango ekobeta to mabaku mingi ndeko na Congo na séjour bandeko na nga il faut koyeba peke entourage ne bazalaki banani so balandela pe entourage na ye nena azalaki pembeni na ye nena bakotambola na ye babana kolia na nani tout ça babana kokenda bandako nini kolia nena kena relaxer centre wana ya tonga pa ke oza vaccin ye mona poto nani akena ki relaxer kuna nyonso to bandeko na nga ezali dossier moko ya munene so bito landela ngo est-ce que ye mona poto to bazo pese vaccin wana est-ce que na maele na biso ki mutu est-ce que bekite ke comment vaccin bazo pese na poto ezali bi ezate pas d'interrogation est-ce que yebaki bi ayebaki te na mitulu bandeko na nga il faut tuna banalise na biso yango eza ma choc vraiment lisolo eza bizarre pa matin na ba moureuse na nga soki tolandi comment vaccin wana ezomona na flou comment vaccin ko tuna bita soki na za déjà problème ya accent so bina beta ngo lisusu na nani caméra na nga epanzana na comment vaccin bandeko na nga ezomona eza de flou comment vaccin soto kangi kombola bandeko na nga na osala tourna ke na centre bazo pesa ba vaccin corona na ke otuna bango ke tonga kiso lingelo bani so bakoko yeba mba ko yeba otuna osala tourna ke no otuna eza mawa mingi pona ndeko na biso mobali o vine ke kaka boye vi esuki na nzela kaka boye o yakana kite na vine vi esuki kaka bandeko na ngai et pourtant tonga wana bazo ça passe parce que atiki famille na ye
Na minute bandeko na ngai nazo tuna boy. Est-ce ministère à santé? Et c'est pliqué na likambu oyo. Pamba te soki akufi na vaccin. Engelo bake azali mutali boso oyo akufi na vaccin. So tolandeli bien. Pamba te bato no soba opesa batonga vaccin to kiteke mutuma akufi na tonga vaccin na Congo bazate. Ezande e contre batunde bazobo yande kozo tonga la mboka ya Congo. N'est-ce pas na belo ko place wana? Engelo bake ndeko na biso apoto oyo azwi tonga na mboka Congo baki iya za mutali boso akufi na vaccin na mboka Congo. Soki na news bien te na ebite. Na kaya lolenge oyo ndeko na biso gouvernement ya babani gouvernement santé. Gouvernement congolais bandeko nga ife telema bake ndeko moko akufi na vaccin ya corona ifo balandela ngo. Ministère à santé il faut ça makambo na maboko il faut alandela ngo tonga oyo ebomi ndeko ndenge ni pomba te mbala boso toyoki ke muta kufi na tonga ya corona na mboka ya Congo bandeko na ngai panza pomba te na Congo kuna bazozwa te pomba te tomone ke balakisa sur les réseaux sociaux na partout na information tolanda ke ongana yo ndeko na biso moko ya docteur sope na Madagascar sope ni boko prendre accès nanga bazwa kiye baeki na Congo ki abimisi kisi ya coronavirus n'est-ce pas tolanda ke information ngo oyo ezali moment ke bata science bazwa vaccin wana basala étude nango bien bayeba contenu nango ezali nini baye ba danger nango na nzoto batu ezali nini malgré tout perdre dans ndeko na bisa mobile batala ngo bien danger nango ezali nini pamba te bakoki koyeba ke vaccin bazopesa batu so mutu aza na malade ya sucre mutu aza na bamaladi nini lisusu amususu sida maladi ya babengoni bamaladi ebelebele na nzoto biso tozala nango ba vaccin le bandeko na ngai ezo supporter ezo répondre banzoto te yango moni ana poto awa bazo sala boye soki avoza vaccin ba peso application form ba peso forme moko boye otanga malade obelaka koma place malade obelaka okoma yango na poto bazo sala bo pa tezo répondre te eza très dangereux c'est toute cette maladie. Na ka oyo komi kende ko biso mobali amne pe manakima alali bo sope ne toko ba sope na motala katso bobenga kana banini wana bande ko ngai bo partager émission oyo akole loko ministère à santé il fallait yo kamakambu oyo partager vidéo oyo comme la ministère à santé oyo makambu oyo o la star azoloba bazwa ka komba vaccin wana basala analyse na vaccin wana batala yango Mouyembe, na tini message pas Mouyembe. Bon, mais message, bon, partager vidéo comme la Mouyembe. Mouyembe, basa analyse makambu, oh, ya frère na biso akufi na mboka Congo pa na vaccin, et ko le kabongo te bandeko na ngai. Yo moko Mouyembe, oza docteur. Liwande ko na biso, oh, il faut ko sabino laboratoire bobengaka. Laboratoire Boutou. Beaucoup de laboratoires Boutou. Bon, ça l'étude ya kisiwana, please. Na bamboko ezali développer bande konangai. Banga basa de étude ya vaccin o muta akufi. Pa mate ba dega ba kufa lisusu bongo te. Na bamboko za développer ba rosala yango pourquoi pa na mboka ya Congo tozo mona ba news bazol ba te loko moko te apopa ndo na bisa kufa malade ya vaccin wana. Alors bande konanga ibozo nga rong te s'il te plaît. Au contraire bande konanga émission oyo ela musabiso bana poto.
tosala bamalisi na makambo oyo komi ndeko na biso mobali vaccin na poto bandeko na nga bazooblige mutu te aza moko ya diaspora lelo ekombele bandeko na nga tosala baanalise makambo vaccin ni bacumi ndeko na biso ya mobali namona bino kaka bosala bamarshe makaba buzoba makaba buzoba moko ezalaki awa makaba buzoba mo elekaki ya sope fio sara soki pe sara sope sala tolo sope sala tolo ya makamba bafali to bakangaki bamama batata bosalaki marshe na oyo batika ye na makambo eza te na ntina moko te ezoporte implicite na bavie ya bato bosali marshe bongo siko vi ya mutu oyo ndeko na biso mobali akufi bandeko na ngai tokokosala marshe te na Europe na mboka akufeli bandeko na bakoki kotelema te bosala marshe. Imagine bandeko na nga soki vaccin ekoyaki bapesaki tata na mama na yo na Afrique kutu bandeko na ngai na Afrique kutu bandeko na nga bookipe te so bape bandeko na biso tokoperdre combien de bato na mboka Congo wana na bafamille famille moko tokokunda combien de personnes bandeko na nga diaspora soki tokokosala marche ekosala biso bien. Bandeko na nga totelema tosala baanalise ya likambo totikango eleka bongo te soki te batebele bakokufa. Leseli moyen ya kotelema ezali moyen ndeko na ngai partager émission s'il te plaît. Partageons le compte ba WhatsApp na yo. Moto no se kolanda ngo bandeko na nga to lamuka bala po to lamuka. Bandeko na nga bo lamuka po mate eza normalité eza bizarre. Ce que tu as dans mboka pote bandeko na bazo forcer batute ya rosa batonga. Mais ce que comment vraiment yo za mwana poto ozo tonga ya Afrique. Bata Afrique bazo ozo tonga na poto. Mais yo muta poto ko ozo tonga Afrique nazaki étonné na likambo wana. To boleki ba wera so ba ozo batonga na poto. Tomoni ba kofi ba ozo batonga na poto, poni bazo batonga na Congo te. Mais biso soki batofandi na poto bandeko na ngai okozo tonga na kini na sens nini. Berite watale ba ozo batonga na France, bazo batonga na France. Mais nga mwana poto na kitela zo tonga na Kinshasa. C'est que bandoki ya famille balandinga. E bandeko na ngai ko sunga te ezo sunga formate bandeko na ngai. Ezo sunga mingi te bandeko na ngai to partager vidéo oyo toyoka likamususu papa na biso mosali ya nzambe alobi abengi awa bandeko na ngai toyoka bango bandeko na ngai bo partager vidéo toza to ya mbapeli ya mosali ya nzambe toyoka ye bozela pardon bozela bandeko na ngai ezali pasi na mabandeko na ngai biso bana poto ke nozo tonga ya coronavirus na Kinshasa na sens nini toyoka que les gens comprennent batu ba comprendre que temps eza mabe batu ba comprendre balongwa na distraction parce que ndeko wana akufi pona kobanga ndeko wana za soute akufi parce que azala kobanga c'est pour ça to longola kobanga toute sa confiance pas nzambe tozobanga corona koleka nzambe tobanga nzambe toboya masumu okoki kozwa notonga wana mais soko za na Yesu te za nango pamba. Vraiment merci beaucoup maman et loka na ngai na ajouter na bana nzambe bazota l'émission va comprendre que le Seigneur vous bénisse. Oui maman Bialasta, shalom, j'espère que tous à bonne santé. Oui, biso tout au monde oizole kanamoki toza vraiment na temps suka bibezolo bana biso racheter le temps car les jours sont mauvais. Oui maman bato belé baza toujours na la paix ezo dominer bato kobanga ndezo dominer bato balongola kobanga ezaka les seules solutions o bato bakoki kotiela motema ezaka epa Jésus Christ
Tango Bible ezoloba na biso ne donnez pas accès au diable. Tango zo fungula nzela kobanga eza ko fungula nzela pa ba ennemi. Kobanga eza ko kotisa déjà faiblesse moko na via moto. Yango bana nzambe bele fo balongola kobanga batelema na prière tant eza mabe. Taleluke komeli ndeko na biso. Likola kobanga ke kozwa tonga kufi. Nazana mingi akoloba te. Conscience à bateau et sala. Batou baye batan autozali. Tant oza ezata sou ya ko blagete. Tant oza ezasu tan ya ko saba vantite. Ezata ya ko luka nzambe na prière. Ezata ya ko kota na profondeur na ko banga nzambe. Merci beaucoup maman. Bana nzambe basosola. To banga corona te. To ko banga ba maladie te. To banga de Yesu. Lisumu eleki corona. Soko tiki masumo revivre le beau ensemble. Merci, que Dieu vous bénisse. Et l'oka nangaki na bakisa yangwana. Merci beaucoup maman nanga, que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Merci beaucoup d'intervention na yo. Bande konanga to ki mosali ya nzambe nenga utolo ba awa. Soki totali bi bande konangai corona oyo bato bazo banga ngo koleka. Donc bato bazo banga corona makasi, mais to so banga nzambe makasi boete. Ce qui totali benenge mosali nzama utolo ba awa kokeno kozwa ndeko na biso mobali tonga ke ozo bandeko nanga azo kompe na kobanga eza père kobanga nezala ekati na msobiki aso na yepoto loka bato bazo batonga tenazo nanga tonga Afrika mso tonga Afrika eza bien mso pe kobanga eza kati na ye tant mso te bandeko nangai bandoki pe ya famille bakomo profiter na makambo oyo faut ça toujours peme na nzambe ko toujours kokangama na nzambe ko lukelonga na nzambe. Muto azui tonga ya corona, muto ne azui tonga corona te bande konangai mingi bazongo pe bakufite. Mais loko nangina lo bana poko lelo na siki pati mfunda na France so kangai soki ngo zo tonga bande konanga to prier po na tonga. Kiswana e comme makile na Yesu Kristu tanga zo kota bando na banzoto na biso bande konangai e bonga makile na Yesu. Be fenyo so tu ya maladi. Befenyo sotu oya kufa oyo mungunya oto zoyoka bato bazolo bake batongo zobe bandeko nanga to neutraliser na makila na Yesu Kristo bandeko nangai to komona loboko na nzambe pe batongane ko sala biso eloko moko te. Mais na lebite ke boko nozo atonga na lebite ke bozo atonga pete eza ndenge fwa na ndenge zotinda yo soko ke zo atonga bandeko nanga prier po nango o bondeli yango o sanctifier na makila na Yesu Kristo eloko moko ezala te. Pamba te tozali bana na nzambe. Tangu corona bimaki bandeko nangai biso ka ba chrétien to ba ba nzambe sunga biso maladi oyo nini kise so mona na te ngano to zaba na nzambe n'est-ce pas ba misuba jenaki pour que nzambe yo kela biso mawa kise bima n'est-ce pas ngano to zoka ta 2 minutes ya ko prier que tonga kise bima pour maladi ya coronavirus tangu tonga bima ndeko nangai biso mo ka ba na nzambe to komi ko modi ba tonga wana. Biso kaka bana nzambe bandeko na ngai to komi koloba maloba mabe likolo ya tonga wana. Kaka ngano bana nzambe bandeko na ngai to komi confesser mabe likolo ya tonga wana. Tonga wana ezo boma, tonga wana ezo sexe matrice, tango zo loba bandeko na ngai tonga wana ezo lata maloba oyo zo loba na monoko na yo na asi na loba eloko place wana. Yo komona wina loba ki yango deja silaki. Tango yo koma pemeno zo tonga bandeko na ngai soki o prier na ngote, soki grâce à nzambe za likolo no tendeko na ngai. Oyo kaka ke azwaki tonga ya kufi nini yo moko confessa ki na monoko no tonga nezo boma tonga nezo sisa matrice tema koloba ki ngo bosani okoza tonga o prier na tonga na tetongo ko bande ko ngai na ko banga wana okokufa to ko perdre pe yo yena encourager bande ko ngai to telema na station papa oyo bande ko ngai place ni surtout bozali ba diaspora to telema pa to perdre diaspora moko na comité na biso na mboka Congo. Bosala ki marché le kaki awa yande ko na biso a mwasi bakanga ki salato lo sepe salato lo bande ko ngai bosala ki marché ba libérer pourquoi pas de ko na biso diaspora kufi likola vaccin nana ngo azidi kanisia ko sala ta marche pour le ministère de la santé ko mona ke ba diaspora sali marche ba contrôler tonga wana kiswana et fait na weza nini o e répondre te na tout frère na biso to sali marche te na makamala moi peut-être perdre muto hein. Mais ngale to sala ka ko sala marche ya ko vofu ya ko kotela makambo monike ezo porter un plus te ba vie na biso. Pa matima makambo bande ko ngasa to fungoli misto ndeko na biso akufa ndeko nanga combien de bateaux ko perdre. Pa matin eza mwana poto liboso ke na Afrika sa tonga ya tonga ake za farce na mboka Congo aza mwana poto liboso zui ye pa kufi.
siko so paka de bike bana kini kuna bazo batonga ceux qui batali dégâts tonga na te combien de bateaux ko perdre na ba famille. Merci beaucoup bande konangai boke tinga rongte ezeka to yosala musala ndenge to musala lo bakay lo na kata mabi ya Star TV bana ko partager na encourager famille andeko oyo babungisi ndeko na biso mobali nzambe a fortifier bino nzambe a consoler motema na bino nzambe a consoler famille mobimba ba camarade comité na biso peto bungisi ndeko na biso diaspora nzambe lola a consoler mitema na biso ke molimo na ye epe mane esengo. Merci beaucoup nandeko landinga partager vidéo aimer vidéo bandeko na ngai tosala no musala moko soki vidéo eke musika bandeko na ngai ekosunga pe batu ebele conseil nazo pesa bana poto liloba nga suka jamais koko ke de kuna bandeko na valise na yo ok Congo ozo tonga coronavirus tosala yango lisusu te na poto kutu kutu bandeko na nga soki tonga na selu mabe makasi amso ko porter bango plainte mais mingi tozo banga kozo tonga combien de fois suko na mboka Congo oto ko kozo bamboka na mboka tonga na mboka Congo ezalaka te pe chiko kozalaka te makalisa biso bandeko na nga il faut chana pito mona ka musika elo na baka bandeko na nga totemela ko banga nzambe to banga tonga te mais to banga nzambe nzambe lo na ko sala biso bolamu yeba ke nzambe alinga na yo. Merci beaucoup na ba mouré merci beaucoup ba mouré nanga tikete to monani mbala ya sima. Merci beaucoup mutu vandi na line banana banake misoti na suka au déplacer te. Merci beaucoup na bandeko ebele na sita kopesa mbote na ngali lisusu balobi na neneti weto na kata Londres na pesa mbote mingi na sita kopesa mbote na Vero Malunga na kata Kini na pesa mbote na Thierry wa Yamba na mboka ya Paris na pesa mbote mingi Pauline Nzenza na Wood Green na pesa mbote mingi sans oublier na pesa mbote na balobi na mama Misha babi mukoje ba mama na kata London mama a respecta kalokola yo na monate na kata Wood Green na pesa mbote mingi. Merci beaucoup la bande konanga merci beaucoup na ba obolandi tikete ceux qui yezo ele lote tokoya lisuku ya robeta masolo benga numéro bande konanga pesa lisuku tokoloba e ko pete soma na kata mabi ya Star TV. Merci beaucoup to monani mbala ya sima bye bye.